Le papa e, toleli yo e papa e, susi na motema, tobungisi moto ya motuya e. Amoroso, amoroso. Oh, l'amour est méchant. Nazangi papa Wemba. Oh, l'amour est méchant. Otiki viva na nani? Oh, l'amour est méchant. Otiki Corneli Malongi na nani? Oh, l'amour est méchant. Otiki Shikito Moshashino. Oh, l'amour est méchant. Loka Brosso. Travaillez, prenez de la peine. Ah, papa. C'est l'effort qui manque le moins. Nabeta libanga po te nazwa mosolo na motoki na yo nde ozwi lifuta o. Ela, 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 ela. Mini ye na mwana benu congolais. Boa tarde a todos. Hana le monga ba information di mosi dia bien. Peço a todos meus irmãos angolanos. Avec Digital Momo. Bomoko ya mboka. Formação. Donc ne bougez pas quoi. WW. Bomoko ya mboka. Bomoko ideal na dia tunga hat. Para que possam acompanhar esta informação de Bomoko ya mboka. Ela, ela, ela. Oh Amérique. Ela, ela, ela. Oh Afrique. Ela, ela, ela. Oh Asie. Ela, ela, ela. Oh Océanie. Avec Digital Momo. Papopi, motoki bala lobi, botalaka bomoko ya mboka, merci. Ela, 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 ela. Kaka pona kulanda. Babisite ya kaka moko. Elengi ya kano, elengi kitoko. Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. Babi bomoko ya mboka ndi mukekangi moki. Bana Matadi, bana Bandundu, Équateur. Bobulantaka bomoko ya mboka. Ela, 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 ela. Bomoko ya mboka. Zibeka MM na Bela. Eyindi na bomoko ya mboka. Landa bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka, elengi kano. 3W Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. 3W. Baya pompon miyake pe babundela viva. Obundela viva eza nini? Mais oui, babundela viva yango bazongi su na viva mpo babundela viva. Succès eza te mama. So bangi na succès. Yo mami oloba. Bah oui. So bangi na succès banga bayata. Yo boya pompon miyake. Balakela bango mabe. Okende pai te atomati likolo kiti. Pe ezalaki déjà confirmé. Soki auti Côte d'Ivoire aye naki ezwa ye na car na ye na studio ayembi et puis disque ebimi quoi. Rada, nani balakela mabe na viva? Te ayebi ye moko. Biso bakenda ba Afrique du Sud bakembi trop. Nga mona mona ba misusu kuna. Mais akozwa pe vie na biso Bendo son. Pe Bendo ya yango wana. Ozwi nini? Ah niveau makambo te. Eh. Yo boya vie Bendo. Jamais de la vie. Comme misusu. Nakozwa ye nini? Mais leader, ozaro papa kufa, papa na biso Wemba de fin akufa pour ça la album tozaro préparer yango déjà. Te faye nazala na un grand po bango na nyonso misu naleki bango. Na nini? Te na nyonso. Ah bon, na ba vie na o. Ba vie wana bazeli ota. Ba oyo nazotangela bato ya viva ba danger nde nazotanga. 3W Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. 3W. Salut chers internautes, bana Poto, bana Londres, bana Angola, bana partout, bana Bruxelles, bana États-Unis, bana Brazzaville, bana monde entier. Boza tellement ebele ou bozo attendre na bino kolanda site na bino Bomoko ya mboka à travers émission na bino Bomoko News. Melra bino ba vraies informations toujours en avant, toujours liboso. Là je dis un grand merci à mon chief Patrick Momo. Bomoko ya mboka toujours likolo. Naza bongonga moko te na studio. Place Tolandi leader na biso. Nazana leader na biso Radar. Bonjour Radar. Bonjour Elash Leta. Boni album Bâton Magique. Kitoko, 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 somo. Somo, somo. Ils en ont combien de titres? Hein? Ouais, Bâton Magique, ils en ont 6 titres. 6 titres. Combien de génériques? Des génériques, na 4 chansons. Mais leader, ozaro zela papa kufa, papa na biso Wemba de fin akufa pour ça la album tozaro préparer yango déjà. Te album moi j'ai 2 ans de préparation. Donc via yebaki déjà que Radar a préparé disque. Azalaki déjà au courant wana azalaki en vie. Azalaki payé azalaki donc nazalaki na posa ayemba. Pe ezalaki déjà confirmé. Soit auti Côte d'Ivoire aye naki ezwa ye na car na ye na studio ayembi et puis disque ebimi quoi. Donc malheureusement, l'homme propose, Dieu dispose. Bon, pourquoi pas? Est-ce qu'un album, on ça, on proposait quand même, bah, Bacollègue na yo bamusicien? Te, ka master nanga moko nayaki na bule ya koyembisa vie na biso Bailo, mais azalaki na Paris. Tokenda koke na PDG Richard Majeco, mais esalaki mwa contre temps yango. Moi na ye bwaki kaka, nasali featuring kaka moko na album na nga mobimba. Nabwaki générique na masa na nga Kunzardo. Kunzardo, boyebi, azalaka pa motu na biso Wata. Donc ye nde moto atiai nga mpo na plan, en plus na équipe ya basoda nanga na bango nga moko. Là, je dis un grand merci à Président Chikito Monchachino, Maman Nanesi Chembe. Maman Nanesi Chembe, Steve Boilouel. Yayo jamais erata pour erata te. Mais Rada, na Viva, Viva la musique, baza tellement belé. Mais pourquoi proposer kaka moko vie na bango nyonso tout baza baye bayo? Te, fai nazala na un grand mpo bango na nyonso misu naleki bango. Na nini? Te, na nyonso. Ah bon, na bavie na o? Bavie wana baza eloko ta. Baoyo nazotangela bato ya Viva badanger nde nazotanga, eza bavie na biso bakenda batika na bapoto, bavie na biso bave Bailo Kanto, bavie na biso bajanana, bavie Marai, bango bato babundela Viva comme il faut. Oh, baya Pompon Miyake mpe babundela Viva. Obundela Viva eza nini? Mais oui, babundela Viva yango, bazongi su na Viva mpo babundela Viva. Succès eza te, mama, so bangi na succès. Yo mami oloba. Oui, so bangi na succès, banga baya te. Yo boya Pompon Miyake. Balakela bango mabe, okende pai te, atomati likolo kiti. Rada, nani balakela mabe na Viva? Te, ayebi ye moko. Biso bakenda baAfrique du Sud, bakembi trop. Nga mona mona bamisusu kuna. Mais akozwa mpe vie na biso Bendoson mpe Bendo ya yango wana ozwi nini? Ana niveau makambo te. Eh, yo boya vie Bendo. Jamais de la vie, makambo mosusu nakozwa ye ndenge. Mais nakosala album na yo ya liboso, faut solliciter bato bwana bango, obendi bavie, osollicite bango, bosali lea, bosali yango, esali mwa bien, boza ensemble. Namoni baninga mosusu la baobima na orchestre mo, baolinga basala baalbum na bango, basollicitaka toujours bacollègue na bango bazalaka na bango. Mais pourquoi sosollicite motu te? Tu fais ça toi-même. Te, basollicitaka motu, fo ozala na succès mpe ozala sans libabe. Ah, na Viva bato baa na libabe baza ebele. Bazali oyo bamanka, mpo bato ebele bamanka na Viva. Baza bamababe. Siko so ozwi, okoti na disque na yo, yombo mbala moko. Yamoi natalaki na bifo kaka papa oka, papa aza déjà yamoi na fiche. Non, seke nde ozala na Viva, botikala olobana te. Rada, liso na bango nyonso. Bamasa nanga baarchange, bamasa nanga ba Boa Jole Noir. Ouais, bamasa. Na master na yo mpenza te, mais frère na yo. Frère, fona frère ye kutu fala yemba kutu. Mais bo oyembisi ete poani? Contre temps nabengai jour ya studio, yaya na koya mayani te, naloko ayaki te. Na bi ngai alingaki nasala mpe ke ozala na album na nga mpo actualité eza. Seka boya na ye. Aboya te mpo tosololaki. Yo ya mutu na ye eloko propose déjà eloko moko boye, akoboya jamais. Donc soit contre temps, c'est que aboyi na ye. Mais actualité fo ezala mpo boya te. Yo boyi, sikoyo oza na actualité te. Monike osali boso, osali bien, tosali mabe. Mais ya malamu te na bavie na oyo ya Viva, baoyoka bongo moi te ke esala. Eza bavie ya Viva baza ebele, Viva eza monene, mama. Mais yo ndenge ozwaka bato babima libanda, esi ata bato to wana baona kina wa affaire, ozwa nde bango, yo propose bato bakenda déjà mo teke. Mbuta tosha nde chef d'orchestre. Eh, mais nga aza mposo ozwa bavie na yo no baza. Bata mababe oh, banifi oyo nyonso ozotanga naye. Oh, ya Pompon Miyaki aza wana, ye mpenza. Asala nini à part Viva? Asala ebele mpo na Viva. Te, à part Viva asala nini? Arada, yo oboya ya Pompon, oboya ya Pompon Miyake. Merci beaucoup vraiment, Platini Menga. Boza tellement ebele bolandaka site damino Bomoko ya Mboka. Platini Menga, ministre d'État, Patricia la Mégane, tellement bolinga Bomoko ya Mboka, toujours likolo, toujours en avant, avec Bruno Ndombe, notre réalisateur. Mais Radar, clip, baclip nozobimisa générique, osali six titres, six titres, ya nini boni ya studio, évolution c'est comment? Ouais, donc makambo na nga mpene ezokende na ndenge ya baprofessionnel. Yayoka nde kenda professionnel. Te, mais actualité ngambo naza nango na minute na maboko. Bato tu bazali na Viva, nani naza na kosala makambo mikolo, disque moko na minute oyo Radar pale, na minute oyo Radar compresseur eza na mabele. Livre parcellaire de Bruxelles, ozoka Radar 17 mongongo yakako. Mais disque ebimi nanu te. Vie na nga Shikito Mushashino, tosololaki. Respect oyo yango wana, vie na nga moko makasi. Mpe na nga mpena disque ebima ya kaka oyo atindelanga lar, nakenda mpena na agence. Wana président Shikito. Oh, wana bapapa ya Viva te. Sola président d'homme de Lille. Président d'homme na Lille. Donc Shikito Mushashino nayebisa ye: vie na carte te mpona kezwa mbongo. Abi kende kuna, olobi kaka nga radar, bakopesa. Bapesaki. Obligé, vie na nga Shikito Mushashino, yango na album nalobi. Osaleli mpe album na ye, nzembo na ye? Te, nasali nzembo te, mais nabwaki ye. Wana eza kobwaka te, wana eza bombe nabwaki, mpo wana baza bapère oyo bapesa biso bachance, mpo lelo baradar, bacorneli Malongi, baza baplatini Menga, bamasa na nga na Paris, bayebi makambo oyo nazoloba. Donc bagéri Mongongu, baza Liyebo. Ouais, Liyebo bazali, baaime Bidosha autoroute, bayebi makambo oyo. Bagelor Sadiki baza. Talaka. Baboko Bank. Donc nga souci na ngai eza ke, souci na ngai eza ke bana Kini, nga muna na actualité na minute oyo. Viva bato tu na minute oyo, moto akosala makambo nga na kosala aza na ye te. Mpo so balinga basala yango, fa babanda déjà. Moto azobundela Viva na minute oyo, petit na bino yeyo, Radar Black Master. Mais attends, Viva mpe eyebi ke yo obundela bango? Te, moi je m'en fous. T'en fous comment? Loko oyo olobi bonseke bango mo bayebi mpe ke yo obundela bango. Te, na Viva oyo bayebi, bayebi oyo ngai nazoloba, bayebi, baza balion. Naotangeli bakombo neti na Viva oyo ngai nayebi, bata Viva eza bavie na biso ba Riva de Lopipo, bavie na biso ba Kokoringo, baikoko Kadusa, le secrétaire ya Viva, batata Malongi, moto azwa babiso na Viva Senado. Bango bato nakoloba bo oyo nani ayeba, ayeba te, akosala nini mama? Yo opona nde bato ya opona to fo benda nde bango nyonso. Ancêtre toto. Radar oyaka na Viva, ozala kosolisa tout le monde, mais lelo komoboya bango moteke ya mabe. Nazoboya bato oyo baza banini, bafeuille morte. Ah oui, yango nazoboya bango. So oza no bien. Komi bato ya Viva mosusu baza na mababe. Moni ve Bokulu aza papa. Omoni papa wana, que son âme repose en paix. Nga navanda na vie moko mosusu na ndako na ye. Parce que na Viva, vie Bokula ndo olingo mingi, mpo ba tout le monde ezalaka vie Bokula alingaka nga mingi, vie Bokula ngam nakota na chambre na ye, ngam na ngai naliaka na vie na table. Akota na chambre vie Bokulu te. Moto akota na chambre vie Bokulu azalaki moko na Viva Mbasi, Wadire Mfumu. Nayebi mpe ke jo aza kokota. Te, okota okesani na tamo, okende kosala kuna na chambre ya bato. Na Viva aza asalonge. Okota te na chambre ya bato. Okomi oza pédé obi ozali okekota na chambre ya papa. Moto abandaki kokota na chambre ya papa oyo aza moko, Savane Wadire Mfumu. Ye aza masa na nga, toyakini mpe na Viva. Ye ve Bokula azwa ye moke, akola na ndako le sel. Papa oyo mokokota na, okende kosali na chambre ya bato, ata yo moko oyoka somo te na chambre ya moto okende kokota. Ezalaka nango, nga mpe na bacamarade ma bakota na chambre nanga. Azalaki papa moko bo azalaki bien, neti babiso tozwa bachance, ovandi nini boye na table, biloko eye mpena, bozodame, tozwa bachance ke ye avandi na car boye, yo ovandi na car boye, bobimi na ye. Bino nde bondimaka moto so akufi kaka azalaki en vie, bozoboya boya ye. Mama soda ya papa Wemba, ngai oyo ngai na Viva nabeta album moko, nazwa car, nazwa makambo oyo bayebi. Radar, natuna no. Nazoloba, bato bayebi yango baza. Donc na bunda ya dega na Viva. Neti banani? Te, bato poto ebele bayebi makambo. Ozokendaka na bato poto plus poani? Kisasa mpe bayebi, mais trop oyo tozoloba eza mpona bato ya libanda. Donc bato ya Kisasa awa, ngai nano pete bagisha ya basomo to tala neti vie Gisha, moto apesa mbongo ya générique ya Maître de l'école mpo ebetama na studio. Gisha ya basomo to napesi mbote na Lwanda, maître Miki na Lwanda, napesi mbote. Donc bavie wana, bato bavie oyo bazalaki proche na papa, vie na biso Sami Mikobi. Sikoyo siko nga, à part bavie wana, sikoyo natanga nani mpe nata yo? Tanga mpe vie Gile Monsoi. Gile Monsoi, oyebi ndenge nazalaki père spirituel. Donc wana bavie, donc ozongisi nga kutu vie wana. Donc vie na ngai ipena, napesi ye mbote, petit no ipeni ye, petit no mbonga fula ye. Ye Gile Monsoi. Wana vie na biso ancêtre Toto Furume, tokobosana te. Donc Viva eza école. Biso toya Viva, tozwa bachance, mpo papa Wemba azali moto ya malin. Papa Wemba, nga navaa ne jour mosusu na 15 heures, tovandi ngai na ye bo na pale, mpo naza le seul musicien bandeki kokende sans programme. Bakeleka daka ye bakelele, oh Radar, Radar aza kuna, bokotisa kaka, bokotisa kaka. Ngai na vie mpena boye, papa oye kosala ni papa. Ele papa lekufaki, olelaki makasi. Te, nalela makasi ta mosusu koleka bato ebele, mpo ngai nalela plus. Mpona nini nalela plus? Mpona nini? Mpo alingaki aede nga na album na nga. Papa ayebisanga, alobi. Nga mpena soki mpena ozosala makambo no mpena na badroiture mpena tuka na kosoutenir yo, mais soki ozokenda na baventure, en tout cas je sais pas, c'est pas moi. Nabi oui papa, eza baventure te, naosala mpena disque mpo andima na mema producteur ndeti pa papa, po papa moi mpena ka radar asala mavaje te. Ah, radar ozo déjà producteur? Ouais, j'ai un producteur. Bon, makambo nazaki teti boye pwani ya makasi ya dega mpe na nsima na ngai nde bapatron. Mais mokili mpe elingaka baza teti te. Bokolinga nga kaka boye, eza kisasa, moto nyonso akozala. Bandi kaka bato magique, mama pa kiteti kote kuna, bato mosusu bato mababe. Finalement wana no ya magique, nayebi te so bato bazocomprendre yango. Eza nini na bato wana osimba ezobangisa nga nga moko, eza nini? Mama na nga lobi abengi nga na pale, na koti na pale, nabi naye kokabola musique congolaise. Okabola na ndeni? Te, na petite banda nabetaki bato magique na se na mai nyonso ekauki, bambisi bazoluka place ya kokima. Bato babimisi baalbum ebele, radar. Ozwa mbisi, ozwaka loboko, okangi na loboko, po bato magique deja ebetaki na mai. Donc nga asali album na nga te mpo na prouve motu, mais teti makasi. Makasi mpo na banda makambo liboso na bango ebele basala succès, nga namona bango na bandako ya bato lokola bana maladi. Neti nani yo mpe? Nga kotanga kombo me na kofulela ndenge mabe te, me bayebi elongi oyo, bayebi ke radar moto azoloba. Musicien karma pa te, musicien moko boye moke ayebani te, musicien ya Papa Wemba na ndenge mabe te. Ta mosusu nalobi mabe ve karma mpo napesi. Biju binango ozoka makambo oyo eza somo. Tramo, batramo bayebi makambo oyo, tramotina adija monene bayebi. Donc makambo na oloba, nayebi eloko nazoloba. Disque na nga ezobima, j'ai un producteur, naza na manager, naza na bapatron na nsima na ngai. Yango moi na teti bo po disque ebimi nano te. Bapatron na boti ndo omankaka bato makasi. Na ngai te, po musique ebebi na maelage. Moto nyonso akomi musicien, moto nyonso akomi teti, moto nyonso akomi. Kini ekóma na mabuka na madaya. Na madaya meme ekomosalama mpe na kishege mabe. Donc ngai nafingaka moto te. So moi naoloba boye, naloba par rapport ya bateau magique, mpo nyonso yango eza magie. Na minute oyo kolia nanga ekomi ya magie. Okoti osimbi te. Okata elamba makasi, oyebi. Biso towanaki ndoki ya bonzambe. Yayaki nzambe su te, ekomi kolia na magie. Donc Nzambe moto apesaka succès oyo nie. Nzambe nde makambo te. Botyaka kaka komona liboso pwani. Mama, ye nde makambo, yo nde makambo, ye nde makambo. Yango tozoloba mikolo oyo, bango ti baza bavie na biso. Napesi bino mbote na bao balingaka nga, na bao balingaka nga te, na bao bafingaka nga, bino nyonso, je vous aime beaucoup. Nalingaka bino makasi. Bocontinuaka toujours kotala site na bino Bomoko ya Mboka oyo bozalaka desi te. Namoni boza tellement ebele. Donc radar, na vie nde tovandaka, naloba mpe mwa ndambo nde tovandaka boye. Faut pas nakoloba na nde na nga osala eloko ya liboso, faut luka bayaya bapambola yango. Yo olukaka baprêtre baza na nsima nango bapambola yango. Pourquoi faut bayaya na yo oyo boza na bango na même mouvement bapambola yo? Kasi otangi ekoma mozoluka ja mabe kolelalela. Moto asikisa pambola. Meleki mpe azwaka sik te, bakopambola mpe ata bango baza na succès te lokola yo ndenge yo olobi. Bon, bazongi mpe viva viva mpe kokende liboso, obike bavoyage. Banani yango bazongi? Obike vive eza te. Banani bazongi viva? Nazo comprendre te. Bapompo baza na viva, bazongi déjà. Viva, bato bakendaka bazongaka na bango. Viva, bakendaka bazongaka na bango. Viva, babenganaka motu ta ata bazongi osala nini. Viva, c'est Papa Wemba, moto akosaka te mama. Viva la Musica, quand on parle de Viva la Musica, on voit les grands prêtres Papa Wemba. Eza mais bien sûr, tomona papa na biso, tobandaki komona papa biso, Papa Wemba, même papa na biso aza te déjà, tiki biso. Mais viva, attends, bavoyage au moins teke eza papa, eza ezocontinue kaka. Mama, bavoyage. Ezoboya baninga makasi boye pwani. Ezoboya te, ngai alingi vive ekufa te, mais nazoloba. Oboya bato baza na kati ya viva, soki oza na posa epanzana. Bango mona bala baconfusion na kati. So bazwi oyo batie neti na viva numéro 1 remplace olinga. Jamais na viva. Oyebike baotya te kasi. Baotyanga mpe na kolinga mpe batyanga te. 3W Boboko ya Mboka, Boboko ya Mboka, 3W. 3W Boboko ya Mboka. Boboko ya Mboka. 3W. Vraiment chaud na tomona radar leader eza dégâts ya boye bandi déjà bien tomona te na ba choix boye clip bato babini kitoko na sepeli kano makasi. Nayebisaki yo mama, nayebisaki yo. Namona moni yango live esali nga kano. Nayebisaki yo makambo oyo eza mistake. Mistake mama. Oke ba babi swana bakozala kosepela makasi. Babi swana ba Christian swana donc bakosepela. Nayebisaki bango makambo liboso bamonaki yango neti baventure. Ah, Guilain Menga. Guilain Menga, Platini Menga. Mikolo nde eza trop Platini Menga. Nga abwaki Guilain. Platini mpe moto na nga mwa classe na biso. Ah, Guilain Menga. Eh. Mpe Guilain Menga. Faut boire mpe susu. Grand frère na bango ezalaka naye. Menga nani? Nabwaki na oya nanga moko Neri Matata ya Neri yayo yango wana ya nanga nalingaki makasi me mikolo azosola te naolela nabwaki soka nde mikolo me solola. Ah ouais, donc bata poto ba prêtre ba Patrick Momo. Donc il est digital. Il est digital makambo ya mboka toujours likolo. So botiki biso mabe. Eric Momo, le big manager. Pesi pe mbota truna papa na biso Ndombe, Guilain Ndombe. Bruno Ndombe, le grand réalisateur. Na bon, maître. Obi maître, maître wa l'équipe maître non, nayebi te Gabi Tonga. Aso. Maître Gabi Tonga non. Mon grand frère asolaka bien makasi. Patience Nimi pe na Afrique du Sud, ba tonton Nimi, ba Shadrach Koka, ba Joël Njibu. Ah, ba Joël Njibu. Eh, donc bino tout boyebaka. Moi qui Pamela ta. Pamela Tamba napesi mbote mama. Mbote makasi. Wana mère batiti ela ya bango nyonso. Yani esiki boba. Tamba na Dirbana napesi mbote. Donc mama Brian quoi. Donc vraiment namoni ba musicien leader na sepeli mosala ezosalema kitoko ateti oyebi le pourquoi oyebi na félicité mpo anyo oza teti mpo namoni mosala yango oza teti ko wa teti mpo nango niveau bazoyembela est-ce que oyebi nayoka déjà esepeli squat mo moke na live eza mabeta Bruno okobendela nga bango vraiment bayemba. Oyo salinga esali pasi bijou kikongo yo tikinga moko na mawa na yo mbeli yo tubinga na mokongo efinga te bijou bijou nakosenga na yo ozala porte nga nazala ndako otovanda otovanda talako yo salinga etikalele mbwe kolongwaka te nga radare ekosila te shikito mushashino bafamino bakose yo mabe yotika ngai okende na yo bamasa mpe bakose yo mabe bijou nazalaka kobimaka na ye mbala moko na poroso na prezentaka ye po ye azali ya la vogue la vogue salanga maso yo olingi kasi kobanga te o bijou bijou oh yeah. Vraiment, vraiment, merci la CP. Bijou Abarela. Bijou. Oh yeah. Bijou. Jusqu'à Baroboe. Bijou. Yende ya Buminga. Bijou. Oh yeah. Tana mama. Wa mokonzi. Toleka. Mekake yobeti na motema nanga bijou kikongo ye panzinga cerveau lokola immeuble ya wagosete milelo nzolele président bodis na matadi Robert Lobote bolingwa motema na botiti pi kobundisa ndenga nazokufa pi bolingo. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup. Bana poto, bana partout, boza ya kosepela. Vraiment leader na biso Rada, mosala mosala kitoko makasi na moi na leli. En tout cas, vous êtes vraiment félicité. Yabino yango wana. Grand merci à toi. Mon petit Die Kakonde jamais a eu rata talakara yo toujours en avant. Fula narabomoko ya mboka toujours likolo. On est presque à la fin de notre émission d'aujourd'hui. Là, je dis un grand merci à mon chief Patrick Momo, le digital Bridondo le grand réalisateur. Ya boye ezala te, kozalaka te, boza tellement ebele, bolandaka Bomoko ya Mboka. Bocontinuera toujours kolanda site na bino Bomoko ya Mboka. Bomoko ya Mboka, bozalaka de site, bocontinuera toujours kolanda yango. Vraiment, un mot de la fin, leader. Mwa mo ya suka eza kaka mwa oyo Kinshasa ezoyinda, monde entier ezoyinda, bateau magique ezobima. Donc na bokasi te ya honorable Patou Kikongo, le producteur oyo a osé kotia paquet na ye en jeu. Donc mikolo toyebenge papa social. Donc ye moto atie paquet na ye en jeu mpo bateau magique. Bakoti makambo. Te, bakoti ba honorable Paul Bindu Mosambali. Vie na makasi, hein. Eh, yaza nde na ntangi kombo na bike, bato nyonso bakangi vie na ye. Nga moko nazozela ngo. Ah, vie na nga, honorable Paul Bindu Mosambali, napesi mbote, napesi so mbote ya makasi trois fois PDG Richard Majeko. Donc napesi mbote papa na le trio, donc Diane, Ayana. Donc napesi mbote vite fait, napesi mbote na Paris wana, napesi mbote na Platini Menga, ministre d'État, napesi mbote na mama Lili Mavinga, napesi mbote na Jules Ngoma Ono Kabelo, napesi mbote na bato tu balinganga ve Shikito Mushashino, l'homme qui dit non, ve nanga Spadjari Tembo, le beau Parisien, napesi mbote na Bazilengi Emili Kinkela, napesi mbote na Gisèle Nzinga, bato tu oyo bolingaka Radar Kinshasa elumbi solo. Vraiment, nga mpe namoni Swana na Londres. JBK, maman Nabela, commandant Segan, effectivement, namboza tellement ebele oyo bazwaka temps na bango. Oyebi ke baza bato bazwaka temps na bango mpenza, balandaka Bomoko ya Mboka Radar. Yo mpe foyisa bango, bavie na bango bacontinue toujours kolanda Bomoko ya Mboka. Te, bavie na nga tu, nga na mpena moto ya bato na Afrique du Sud. Ba Marie Claire Louvemba, chocolat chaud. Mais leader, mwa mabanga mpo tomoni toza na studio, nazoyeba mpe komba studio te, mais namoni bamatériel ya bien, mais nazoyeba komba studio te. Te, déjà studio ezalaka na Paris, studio 5 oyo bayebi na Paris. Ah d'accord, studio 5 eyebi na Kini. Ah, yango ye kosinstalle awa, nga naza le premier mission oyo asali live awa. Donc so omoni nde inaugurant. Ah, so omoni batikaki Paris, baye vite fait mpo nga nabengaki déjà ke nga funa banda mosala. Ah, Radar ozoboma nga babiloko, Nzambe na ngai. Obiki bato ebele babanda. Te, vitesse na vitesse eza te, vitesse ya TGV. Donc ingénieur Sevi Rolls oyo boyebi, Sevi Rolls, ingénieur Dieudonné. Donc na Cité Verte awa, donc soki oye na Panafricaine, omona studio 5, place boyoka bason oyo ezobima kala te. Donc nayebaki vite fait, nayembeli, napesa mwa batitre ya nzembo. Nayembeli trois fois PDG Richard Majeko, titre ya nzembo eza Majeko. Nayembeli honorable Patuki Congo, papa social. Nayembeli honorable Paul Bindu Musambali, le formateur des leaders, titre ya nzembo eza Conscience Timba, titre ya nzembo ya producteur eza Likelemba. Donc titre ya deux ya nzembo mosusu toyembeli Papa Wemba, hommage. Donc natiango titre Hommage à Papa Wemba na deuxième générique oyo tobenga Préparez-vous. Donc mpona contact ya artiste na bino Radar, +243 89 86 75 104, +243 89 86 75 104. Donc wana ozwi nga moko mbala moko na phone, esala bien. 3W Boboko ya Mboka, Boboko ya Mboka, 3W. Papa Wemba. E papa e. Ekumani. E papa e. Toleli yo e papa e. Susi na motema. Tobungisi moto ya motuya e. Amoroso, amoroso. Oh, l'amour est méchant. Nazangi Papa Wemba. Oh, l'amour est méchant. Otiki viva na nani? Oh, l'amour est méchant. Otiki Corneli Malongi na Oh, nani? l'amour est méchant. Otiki Shikito Moshashino. Oh, l'amour est méchant. Loke Brusu. Travaillez, prenez de la peine. Ah, papa. C'est l'effort qui manque le moins. Nabeta libanga po te nazuwa mosolo na motoki na yo nde ozwi lifuta. 3W Moboko ya mboka, Moboko ya mboka, 3W. Bokontinuaka toujours kolanda site na bino Bomoko ya Mboka, oyo bozalaka desi te. Bomoko ya Mboka, toujours likolo, toujours en avant. Wana moni bongo JBK MM Nabela na Belgique, commandant Segan LG Tomon Peniel, Stino Maemba Verbe. Effectivement, bolandaka toujours Bomoko ya Mboka, Steve Boalouel. Yayo jamais rata. Gros bisous à toi, puis on appelle ça Nene. Jamais rata, jamais zanga. Eric Momo, le big manager. Viens nazolela, nazozela kaka. Bruna Bisenga naza posé. Donc nga mpe nayaka posé, nazolela, nazocontinue toujours. Vie Romain, vie Lia Pout. Donc vous êtes tellement ebele, grand, grand merci à vous. Bocontinuera toujours kolanda système non Bomoko ya Mboka, Bomoko ya Mboka, toujours likolo. Yela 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 yela. Kaka mpona kolanda. Babisite ya kaka moko. Elengi ya kano, elengi kitoko. Bomoko ya Mboka. Bomoko ya Mboka. Babi bomoko ya mboka ndi moto ekangi moki. Bana Matadi, bana Bandundu, Équateur. Po bolandaka Bomoko ya Mboka. Yela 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 yela. Bomoko ya Mboka. JBK MM na Bela. Eyindi na Bomoko ya Mboka. Landa Bomoko ya Mboka. Bomoko ya Mboka, elengi kano. Yela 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 yela. Mini ye na mwana benu congolais. Boa tarde a todos. Hana le monga ba information di mosi dia bien. Peço a todos meus irmãos angolanos. Avec Digital Momo. Bomoko ya Mboka. Formation. Donc ne bougez pas quoi. WW. Bomoko ya Mboka. Bomoko ideal na dia tunga hat. Para que possam acompanhar esta informação de Bomoko ya Mboka. Yela yela yela. Oh Amérique. Yela yela yela. Oh Afrique. Yela yela yela. Oh Asie. Yela yela yela. Oh Océanie. Avec Digital Momo. Pa Popi, motoki bala lobi, botalaka Bomoko ya Mboka. 3W Bomoko ya Mboka. Bomoko ya Mboka, 3W.